Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. La famille Michou na Acacia dejà baza na avion. Bato mosusu bazotuna ebongo misusu mercredi baolanda la famille wana ezali oyo ngai nazwi lokola information misusu mercredi bazolanda voilà mercredi. Alors la famille eloko mosusu nalingaki nabakisa awa eza likambo ya screaming. Naza na ngai na mwa live moko naotiela bino awa mais nalingaki quand même na expliquer qu'est-ce qui se passe. Nayebi te soki live yango bazolobela eza live oyo ngai nakotiela bino sikoyo ou bien eza live mosusu oyo bazalaki nango na live wana mosusu. Likambo ezali boye. Mams atielaka biso toujours lien ya screaming na ba page na ye officielle mpo balobaki manifestation na biso evenement na biso ekozala na screaming mais producteur mpe ayelaki biso site mosusu oyo il falaki tosomba ba billet kuna. Nayebi te na live oyo nga nawuti kolanda na moi na live oyo naotiela bino balobi eloko moko te. Na live oyo nga nalandaki na moi, na live wana balobi Mams na producteur na ye nanu bayokani te concernant ba achat ya ba billet. Normalement biso tosombaka na screaming, bon yango screaming je crois c'est eza yango wana. Et puis producteur ya Mams atie yango na site mosusu. Mais normalement efalaki Mams a informé biso par la voix de ses ba compte na ye oyo biso tomesana kozwa ba information oyo ezali na Sila Bisalu officiel ya Instagram, ya Facebook, ya TikTok, ya YouTube mpe ezalaka na communauté nango ndenge tomesana. Mais balobi manager ya Mams azalaki éprouvé, batikaki ye asala nano matanga. Peut-être akanisaki ke Mams akotia, mais Mams mpe toyebi te qu'est-ce qui se passe nano ye na producteur. Alors vu disconcordance wana eza concernant ba billet ya screaming, bakopréférer bato batika nanu kosomba jusqu'à nouvel ordre, donc jusqu'à ce que nous aurons une information officielle de la part ya Sila Bisalu na bakano mpe officiel oyo tomesana kozwa ba information na biso comme d'habitude. Na live oyo nga nalandi na moi, makambo naoloba oyo naoloba yango sur base ya ba live oyo nga nalandi na moi, eh? Nazwi yango teke o nini te, nazwi yango kuna. Alors nameki mwa kosalasala mwa ba appel, en tout cas mutu moko apesi nga réponse moko concret te, mais bato bazalaki na live na moi na TikTok bakoyeba makambo oyo nga nazoloba awa. Donc vu incohérence wana ezali, basuggérer bato batika nanu kosomba ba billet na bango ya screaming, bazela jusqu'à nouvel ordre. Mpo na bato oyo basi basombaki, parce que ntango site wana efongwamaki, bato basalaka ba promotion ya Mams na TikTok batielaki bato site wana basomba ba billet. C'est fait que la plupart basombaki billet, balobi billet yango eza 10 $. Basombaki ba billet, balobi 200 places déjà ezalaki déjà vendu. Alors na live wana oyo ngai nalandaki na moi, balobaki soki ke si, donc ezali na conditionnel, hein? Au cas où Mams na nani na ye bayokani ke ekozala na deux sites. Bato oyo basombaki kote oyo bakotikala na babillet wana, bato mosusu bakokote mpe kosomba kuna. Les deux sites seront ouverts et puis ekotalema na les deux sites. Soki ntango nouvelle ya sika ekoya, ekokɔta na site moko, soki streaming to oyo mosusu wana, baoyo ba, soki eza streaming, baoyo basombaki na site wana mosusu bakozala remboursé mpo basomba na streaming. Soki eza site wana mosusu, bato bakofongola billetterie ya oyo wana mosusu, bato bakocontinuer kosomba na site wana oyo producteur apesaki. Pourquoi balobi bongo? Balobi bongo mpo bato mosusu, entre parenthèse, babandaki déjà kotraiter producteur wana d'incompétent. Nde bato oyo basalaki live na moi balobi: non, vous ne pouvez pas traiter ces producteurs d'incompétent parce que aza nanu lié na Mams. En passant, oyo sikoyo maloba oyo nalingi naloba sikoyo, eza nga moto nalingi naloba yango. Oyo ezali interprétation ya live nazwaki na TikTok te. Nga nalingi naloba boye: omoni, soki olingi organiser ata kaka fête anniversaire, moni kaka fête kaka ya anniversaire, kaka o anniversaire kaka o ezalaka pasi. Ekomaka so bokomi anniversaire eza dans 2 jours, omonake bo en tout cas makambo ekomaka compliqué. Omona, ose rendre compte que 2 jours yango anniversaire eza, mais oza na makambo ebele nano osali te. Finalement fête elekaka kaka bien, finalement fête elekaka kaka bien. Alors Mams afandaka na Poto te, Mams afandaka na Congo. Oui, bazwaki bacontact, basale, bafinancement et tout, ake sur place, ase rendre compte que eza na makambo mosusu oyo lokola ye afandaka sur place te, échappe ye. Omoni, soki ozwi producteur, eza na makambo mosusu yo te moto kosala. Mpo na bamusicien baoloba ke nani, musicien azwaka cachet na ye, producteur ateki babillet, arécupérer mbongo. Moto moko ta kolobela nga le contraire na ndenge bato babetaka bamusike, bolobela nga le contraire te. Ezalaka bongo, ezalaka ke producteur afuti yo cachet na yo, producteur ateki babillet, ye arécupérer mbongo na ye. Mais Mams azalaka na place ne oyo ye mpe atekaka, eza lokola wenze na ye, atekaka biloko na ye. Bahabakuk bamesana déjà na place wana. Ndenge ye Mams azwaki producteur, il se fait que producteur wana aza na exclusivité ya kozwa baproduction nyonso ya eloko oyo ekoki koproduire Mams, mpo Mams peut-être azwaki déjà cachet na ye. Na ka wana, nakopesa producteur wana raison, parce que aza na droit ya kotia site na ye mpo ye nde arécupérer bambongo wana. Eza normal, parce que c'est lui qui a dépensé à produire, il faut arécupérer mbongo na ye. Mais eza likambo ya koyokana. Bakoki mpe koyokana na Mams ke o oh, yo mpe so otie na site na yo, nga mpe na kotia na site na nga kote oyo binga, malgré nazwaki cachet na nga, opermettre ke bato na ngai mosusu mpe balanda, epesaka mpe mwa mikie, ezalaka nango mpe ozomona. Mais bato bayebi réalité te. Na biso na bino toyebi mpenza réalité te. Bomoni coulisse ya makambo, même mpona babombo bakende, coulisse ya makambo eza un peu fermé, eza na circuit moko fermé, eza en interne, tout est bloqué, nyonso ya na kati ekangami, eza lokola liboke. Eloko na osepela na Abakuki eza ke donc makambo yango eza ke mutu aoyeba qu'est-ce qui se passe à l'interne te. En tout cas, naza vraiment très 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 contente na makambo yango ndenge ezoleka. Sinon te, na mwa disconcordance ya moke oyo esalemi oyo, bomoni ndenge bato baréagir. Mais eloko nga nayebi ke événement na biso eoleka très bien. Moto mpe azala makasi na mama bastream banini banini banini, ezala mpe mamu. Donc bozala mpe branché na chaîne mpe ya mamu, sûrement kuna kala mingi te bokozwa mwa badétail par rapport à makambo yango. Mais ce qui est sûr actuellement là, Micho akei, Akasi akei, équipe mosusu, ndenge nga nazweli bainformation na nga, bakovoyage mercredi. Équipe mosusu ezolanda mercredi le 23, eza samedi si je ne me trompe pas. Donc déjà kala mingi te awa bato bakolanda mercredi. Mpe so balongwe mercredi, bakokóma jeudi, vendredi, samedi mpe événement. Donc Mams akendaki avant, sûrement parce qu'il y avait des choses par ici, par là ya kose fixer, ya kose préparer. Yango wana bozomona mpe que il y a pas de choses à communiquer mpenza mpenza te, parce que soki makambo eza set up, makambo nyonso eza set up bien, bokomona ke communication moko ekobima ata le même samedi wana. Bacook baza wana mpona Mams na bango, biso toza wana mpona kaka bien te. Nous sommes là pour le meilleur et pour le pire. Eza événement moko ya monene oyo nano esalema te banda makambo ya théâtre ezali. Alors ezofaire partir na bakomba na ye, Ezofaire partir na bakomba na ye. Jamais akolobaki ngai nasalaki eloko ezalaki facile. Non, eza na toujours na mwa difficulté, makambo ezala toujours mwa difficile na makambo ezofaire partir na histoire oyo Mamsa obeta. Après makambo sikoyo mpo na live oyo balobaki esalemaki, oh non, baza koloba bomoni kutu mitali ye, bato basomi babie mitali bango na makambo wana. Arrêtez ça, arrêtez ça. Pourquoi? Parce que eza na bato mosusu bakokaka 10 $, eza nango eloko te na sens, au vrai sens du mot. So operdre 10 $ nango mpona Mams, oyoka nango mpasi te. Mais eza na bambwa mosusu oyo ya bino mo boyebi, basi balibere déjà banzoko baya. Namoni su déjà bafongola déjà balive, ozomona. Alors le fait ya koloba bongo esalake epesa bato wana mwa position moko boye baloba par rapport ya Mams na biso, mpo banzoko wana bazalaki te. Bamoni kaka une semaine événement na biso pan, babimi bazomekameka. Mpo ya nini? Mpo actualité na biso eyokana te. Bocomprendre? Mpo actualité na biso eyokana te, bazobanda déjà bokikaki mpaka kokoloka, monaka kokoloka, yokaka kokolo kayokaka. Abakuk, tozala focus na bozala concentré na bapage ya Mams, bozala concentré na live ya ese, na bavideo ya mamu na ngai, na mama sa, na bachaîne nyonso eza connecté oyo elobelaka Mams. Oyo so ye likambo eza basoda makasi batelemaka, ce sont des chaînes oyo bino nde efo bolanda na bafilme na biso na SB Officiel, les Abakouk de SB. Bachaîne nyonso ezolobela makambo nde tokozala dispersé te. Na minute oyo, le 23 ou rien, toza concentré na kofaire parler événement na biso ya le 23 ou rien. Ocomprendre? Tozala na distraction te, tozala mpe na incompréhension te, parce que na moment oyo eza moment moko très crucial mpo na Mams. Biso babakuku toza force na ye, nous sommes sa force, nous sommes sa priorité, nous sommes son, toza lokola babeki na ye oyo ke soki alembi, toya bapile, topesi ye beki, atelemi. Eza événement monene, eza na artiste comédien moko te asala événement oyo afandaka na poto te te. Mams auti Kinshasa, aa na besoin na biso plus que jamais, elle a besoin de nous. Babacook, miso epela e, miso epela, miso ga mpenza, miso epela. Bozala distrait te. Bato batikalaki basurveille théâtre, balingi bapartage gloire na Mams, eza lokola concert afali bato. Président na biso ake kobebisela actualité afali ole, actualité afali eyokana te, eyokani makambo affaire na baprésident oyo, décoration et tout consort. Topesa makambo wana chance te. Baoyo batikalaki mpo bakengela théâtre, basurveille théâtre, batikala basurveille théâtre, bopesa bango mpenza mosala na basurveille théâtre. Bokota na mbuyema na bango te ya kosurveille théâtre te. Tokosurveille théâtre na mutu te oyo efalaka surveille théâtre, asurveille théâtre. Bopesa mosala na biso te, la famille. Tosurveille théâtre na bango te, basurveille théâtre bango moko. Biso miso nyonso ezala kaka na Paris, biso miso na biso kaka na baévénement na biso, na babombo na biso, na oyo etali famille na biso. La famille, ça se soutient. La famille, quand ça ne marche pas, le secret familial ne doivent pas sortir dehors. Habakuk, concentrons-nous, tozala mpenza bomoko, na bomoko nde tokomata toujours. Coucou à tous les Nela Chou, les Nela Cœur, les Nela Love et bienvenue à tous mes nouveaux abobos, c'est-à-dire que tu es nouveau sur ma chaîne, n'hésite pas de t'abonner, clique la cloche de notification, aimez la vidéo, commentez surtout, partagez-moi cette vidéo au maximum. Mutu moko te bakolia ye mbongo na ye. Soki eza que producteur akotia site na ye, bakosomba na site na ye. Soki eza mpe ke tokosomba na streaming, tokosomba mpe na streaming. Entre les deux, toza kaka Mams aza na producteur na ye ntina deuxième date. Voilà, donc toza wana, likambo kutu incompréhension eza te. Mams aza busy makasi, aza concentré makasi. Événement na biso nde toujours événement, et puis tolobela yango, tosala yango mpe makelele. Naotikela bino live oyo. Na live bozwa mwa badétails mosusu. Nayebi te soki eza live oyo to eza live na ndai kuna nde boloba makambo ya bastreaming oyo, babie banini banini. Mais bolanda yango. Après avoir mpe kolanda yango, peut-être bozwa mpe beaucoup plus de nini. Botiela ngai bacommentaire na bino, tokokutana na bacommentaire. Bolanda video, nga mpe nazolanda na bino, bolanda. Zoya. Marita e losako e. Bloquez Yoyo. Bloquez Yoyo, s'il te plaît. Losako e. Zoom, mosala kitoko, vraiment. Oyebi nga un jour nanda koloba jour nini nanu bazumba kotelema nanu. Boso bozalaki na balive ya bato, bokota na YouTube, bozonga boye. Mikolo mpenza bosimbi mpenza mosala yango kitoko vraiment. Bokontinue bongo, Nzambe apambola bino. Bapage nyonso ya SB, vraiment Nzambe apambola bino. Zumbuka nga micro. Oh, mama, loba na yo. Toyoka. Nanga juste na félicité bino kaka. Zoom eh. Zoom ake wapi yango? Zoom aza te. Nayo nazoyoka. Nabi Eh, mbala félicité, nsima oloba pe merci. Omoni mbala nsima mpe toka groupe, mama, tokende toka groupe, tokemona tonton Vincent. Zoom abengaka, Okende mpe mpona akomela bato lisusu. Message so oza ata oke ya boya te. Oui, mbala nsima tinda bamessage na privé, yaya, mpo bazala dispo comme ça, bamona mpenza ke awa mpe bata mafinga te, bato baza na éducation, baosala mosala, bato oyo baya discret, baya na éducation, oyo bafingaka bato te, baosala mosala. Adieu. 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 C'est fini. C'est fini. Appel. Bolali. Mais là, Te, tolali te, mama. Yamo mpe totala bacommentaire ya bato mosusu nde bazoloba mpona babonbon, mais en plus la diva venait de répondre il y a pas longtemps. Matière. Babombo eza. bakoya te. Asomba ye billet Eza mpona SB babombo. Sur scène. Oteka yango aire yango oyo otekela yango ya bakuka oya mpona Mams. Babombo, bato basomba ye babillet mpona babombo, botekela bato bazoluka baya kotala Mams, parce que ezali Sila Bisalu sur scène. Soki osombaki billet na yo mpo ya kotala babombo, aire yango oyo bato mosusu baoluka babillet na bango, botekela bango babillet. En plus bazoteka yango na bénéfice likolo, donc boteka, bokozwa marge ya pourcentage, bokozwa bénéfice par rapport à nde bosombaki. Na bien. Matière eza na mode avion. Na bien. La chose qui Boya napesa bino matière, boyoka. Zoom, babombo baya te, ok? Babombo so bameki oya na otindela ndika kolipa ya bango, boevite nga. Après, la chose qui rend aussi le truc un peu intéressant, c'est que bah, s'il a ceci, s'il a cela, mais il s'interroge quand même de savoir makambo na ye eza ndenge nini. Quand on n'aime pas la personne, on s'occupe pas de choses, hein. Quand on n'aime pas la personne, on s'intéresse pas de ce qu'elle fait, de comment elle agit en fait. C'est étonnant quand même. Adrien, loba lingala. La diva, laisse-moi s'il te plaît. C'est quoi ton problème avec moi? Andrea, baosumba ye yaya, ata babimisi joka mwasi, baosumba ye. Andrea, loba na bosumba yaya, loba. Loba yango na français. Kaka ya grande sœur. Non, mais c'est relou quand même de voir que les gens réagissent comme ça, en sachant que baza bato ya liboso à dire que na SB, il n'y a pas de travail. Ba bonbon baza intéressant te, bayebi otravailler te, mais en fin de compte, tout le monde veut savoir si bonbon viennent ou viennent pas. Andrea, kolanda no bango te, babombo boya te na boyi mabana na biso ekoma danger, ozoyoka te. Yaya. Ata, tali bon. Topimeli bino matière, biso moko bakolo baactualité. En plus, s'il a pas kande akangi matière na degré zéro. Ah, ça. Nani oteka billet na ye mpo akanisa ndeti mamiso aye na babonbon? So jusque là omona clair te, yo sombe mpona babonbon, tekela biso billet, bato ebele. Ateka. Baoteka na bango Bato ebele te, baoluka bazala na babillet. Kaka Bateka. bazala na mpo ntango baya na batelefone, bafilme mpo mais tala, après le lendemain bafandela yango matière. Oh là là, vous êtes relou, vous êtes pathétique. Batekaka babillet comme ça, esili, c'est mieux. Babombo baya te, moto aoyaka aya lule na vie gau. Na vie lumbu. Te, pa lumba bato te, ka vie gau na ya lule. Na buzunga buzunga. Kwa masumu nayaka na sachet na viva. Pa masumu, pa masumu. Brende. Eh, la maman de bonbon comme wani mayaka bata mayaka mia batamuka, pardon, eh. Balive esalama te na kati nandimi te. Eza nde te. Mosusu streamix eza. Live eza te, baboto biso batelefone, baboto ya biso pena kuku babashi. Babotela biso batelefone, biso tofilme na nini? Ye bongo, eh, mandive bongo te biso. Basnap. Te. Tokosala basnap, mais live te. Basnap. Eh, loba nde Tosala. bongo. Snap tosala. Mbote. Live Mike te. l'artiste, mbote. Live nde JBR. Même bato, même bajournaliste oyo bazala, bazwa image me baposta ngo avant te. Ah. Kodake na stream, bakotanga na streaming, live eza te. Nani faux compte oza na kombo te, t'inquiète, mams asolola na bango deya nyonso to po bato mpe mosusu baoya mpona image, babatch mpe ya banani eza no Coucou ya Nike, bajournaliste bonsoir ezali. Nike, ça va, tu vas bien? Like l'artiste, Bakende na tomoni yo. streaming, bakotanga na streaming, live eza te. Zoom, namoni chéri na oyo ya Nike aye awa. JBR, bonsoir. Eh, tonton Nike, bonsoir. Eh, Zoom nde na mibali. Tonton Nike, mo camarade batala dona. Te, botika. Camarade la dona. Omonaki na Botika boye, nani matanga, eh? aza awa ko botika Omonaki boye na te aza na live. Nike ando olinga Aza la dona wa. camarade ya solo. Nike alingani na la dona ya solo na film wana mpenza. Eh, tina Alingaki ya boye, solo. tina vraie vie. Alingaki ya solo, akendaki matanga. Na vraie vie Eh, ndeni. matanga nde Na vraie vie bafandaki. ndeni. Na Zoom vraie vie babi yo, ndeni. Zoom babi yo okomi su na Molière. Nike aza wana, Gaëtan Eh, aza Zoom na mikolo live. aza na Gaëtan. Te, Zoom aza vierge, amwa moke, eh. Zoom aza na Gaëtan mikolo oyo. Zoom olingi mibali makasi boye. Eh, Zoom obi Molière alata kitoko, eh. La divo balwa na ba mibale. Ese mbona olula te, mobali na kuta alula na Nael yaya. Iye so mobali na yo na obete makasi. Eh, obeti po ani asa Eh. sepeni na ye esani. Ah, eh. Mama eh. Bongo. Boso sepeni nde azwi ye. Mibala mwindu nde balinga basi ya pembe. O yaya abi na ye aza na tai kitoko, aza kitoko, mbona oloba Ah bon? nepekisi ye. Te, kopekisa te. Kopekisa te. Yaya. Kaka Apo, concert. Ese eloko na oboya Koyani babombo te. baya yango wana. La diva ye. La Eh, diva. eh. Kasi wana, kasi nayela ya mwa cour panos na Te ndako. yaya, na ndako na nga te. Poi poni. Aboyi na nga. Okoketa shiko te, la diva. Bonsoir mère moko de. Eh, naboyi, tozobunda pamba na Nael. La diva pesa ye ka shiko. Shiko wapi? Shiko asemeki. Oh, moto aza nayebi nga nani. Makasi. Aza natano. Nazala na foto te. Olapa ye ozwi. Okoyoka. Eh, bayebi yo. Naza semeki ne ya makasi. Mama na nga nakufi. Mama Oyo ye. bakangisi yo. Zoom, comment tu peux me faire les accidents avec les gens de ma belle famille? Nabaki. Nasali ka surprise na live. Mama eza nani? Oyo mwasi ya ndeni tobala oyo Chico Nzambe na Buarque, ngai. Chico Mama eza nani Buarque. na toki motuki ya ver Nzambe. Okoyoka. Yebisa la Esila. précipité. Nzambe balobi tozali na feti yo oyaki te ndeli. Nayaki te mama. Eh, Malili matako. Malili eh, mes condoléances Malili Eh, ngo. matanga deja eleka like Malili ngo, Malili na nga bandeko. Eh, Malili matanga moto deja azongela eleka. baactivité. Mamilo ba eh, bo mamilo uti awa. Zoom, Oui. Zoom, kitanga s'il te plaît. Aussi Kwani? oloba mama. Malili motivé. Malili tonton Vincent ba mes condoléances oh. Malili aza pio. Bonsoir, bonsoir, bonsoir la famille. Oh, Malili vo ekauki ko, vo ekauki o penza Malili. Voix ekauka ezonga nango mpe ezonga nango Nga malembe. na oyoka ngo kaka okauka mama. Besti my besti. Zuma La kaba diva moko. obomi nga na se na niveau Namoni moko. ete aza live. Aza wana na se. Te namoni ete. Obomi nga mona ba réponse na yo. Eh, Malili pardon. motema esuki nga lokwa Jérémie o. Eh. Ok, babisi na Nayebisa sila bino biso la sur famille. scène. Moto amatisaka su mafuta mingi kota babombo babombo baye babombo baa na aéroport malili. Oyebi nga mpe namona ye publication no na YouTube na bi na otala na nga te pardon naleka na nga. Nayebisi Malili aza malili batension malili moko. tika kaka kosala su bongo te malili. Na Loba Sandra. no atondisi bato na Sandrine. live na ye so na nini. Oh, Bazwi baluka matière. Ti baye kofinga na live. Baluka matière, matière eza te. Matière eza te. Bamela javel. Eh, eh, malili yo ozwi ata fuite te ata pa ton Vincent ata mwa fuite. Mais Zoom nga na fuite. Divese apesi bango réponse no sikoyo toloba suni Divese alobi no oyo Nga asomba na ye billet mpona fuite. babombo akata billet to akaba Ateka. ateka c'est tout oh Naoke mpe bakoma poste yango etila sur na scène naoke tia yango na Facebook na nga naobi bomoni oyo asomba stratégie billet mpona oyo bomoni babombo. eloko basalaki wana batiaki mams ye moko ezalaki très bien mpo ezala te ke lelo o te batiaki bilongi ya bato yango baza te osomba ye billet mpona mams so osomba ye billet Malili mpona bonbon Malili. zongisa. Oh, Eh, Malili eh, nobi eh, oui. batie mams te eza nde mams moto osala makambo wana. Kasi yango nalobi te Eza mams. na nini na affiche kasi na affiche eza kaka mams Te ye eza moko. stratégie te Malili eza mpenza nde nabi eh, ma vie Ye nde sur mpenza nde la scène. star. Oh, Malili. Voilà. Malili se kotala mambo Sikoyo eleka moto na internet asombaki te. moto Zoom faut tuna asombaki Vincent so mpona batie daya mams. ba pompier. Po biso ba Bakristo oyo baza. to Soki ya te sécurité ba nalinga atokela biso mamsa kote na ascenseur. Oyo ya molai. Batie biso kaka ye. Bokende oteka botika kopose nga baquestion moto akopose nga su question babombo na nini na privé na kobloke yo na kobloke yo je vous jure parce que nalembi baquestion na orépondre te bomona o neti na osala so ndeni bomona ke na orépondre te mais Moto bokontinue na ayebi aza baquestion na yo te. Moto ayebi aza te so bakoya so bakoya te. Mais sikoyo au lieu tobanda sikoyo tobanda kotombola mams tokomi sikoyo focaliser na baye baye te ata eza yo na moko sens. ata yo moko Star Nabi eza eh, SB Malili eh, tobanda. Malili. oui Eh, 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 oui omoni image ya film lelo côté ya Eleance. Bon. kitoko Nabi eh, eh, moto amaquille Leance pardon s'il te plaît kotika mwana wana te. Léance Faut eza garçon asimbi wana. rôle. oyoki asali yango mpe bien eh, Tala mare bos ta azwi bano yango bien bakola na misu na biso omoni bino so bomeki tolakela bino mabe bokola na misu na biso oh. natali mpe na Leance boye oyebi ke na calcule te bano baya te Habillement. bombo ata Maquillage. moko ta koya Suki. poto bino boya te bozela Po ani baya te. boya te bano nde bakoma okoma kongela makasi boye na lingi te Oh. boni bokoki kokomela biso banguna boye bokoya te bwana bongenga kitoko boye na film est-ce ezalaka Léance posé na rôle. Eh. Eh, Mama. et puis nemo étoile nango oyebi ke sila mpe ya nalongolaki ekota bata mbongo mpe soki ozwi moto ya mbongo oza mpe ya moto ya mbongo mpena Eh, na manzaka Mais moto Eh. abebisaka sala wana nda namoni. Trois petits ninja. Eh, baya mabe. Bango babebisa sala bato. Me Léance bakokutana mosala bango nyonso bakokoma 4 mpo Leance akomikotisa mpe na kati na bango ye moko mpe aza sitoche akosakana te bango basitoche bakutana Malili te nandimi teke batiki aza sitoche na te aza filme wana. sito te malili. Aza Maita sito te. ye malili mama bomatise aza lobi. kimia akobaluka Malili lobi matisa ye. Eh, kitoko makasi Léa, félicitations. Mais ya machine pas jouer bien. Hein. Ya machine pas jouer bien. Hein. Eh, baye obebisa salon. Salon wana ba client ba bunda. Eh, espérons que Duce, espérons que nalobaka eloko moko ya pardon la diva. Eh. Eloko esali bien, nayebi te so malili so mpo okoki mpo obanda mpo olobela yango na live na yo. Eloko esali biso bien, surtout nga lelo na obenga casting, o casting ya 5 fruits et légumes. Mpo ya nini batieli biso bavisage moko inhabituel, mais sont des visages oyo baza na talent, comme la fille oyo aza assistante ya Léance, aza talentueuse. Mobambo. Mobambo. Mobambo aza talentueux. Léance déjà na rôle wana, ça va. Le trio batieli biso wana kitoko. Côté scola, ça va. Donc na casting toza na moto moko to tolobaki oyo pena alalisi série oyo asali boye, eh, eh. Aza te. Abako tomesana sikoyo na komona babilongi ya sika, to se focaliser plus na talent ke na bilongi habituel. Tokóma pena nanu bongo, tosepela nanu na talent avant omona elongi. Eloko na osepela nao déjà na babaku, mpo babaku ebele bachange. Babaku ebele avant bazalaki so bamoni Mams te, baotala film te. Mais déjà bato bamesani ke na babombo. Mams azala te, totala film bien mpenza ntina suka. En tout cas, bravo à nous, toa mpenza concentré na bafilm na biso. Me nayebi e Lolita apesa maquillage, oza kitoko ya Lolita. Makasi. Kitoko. Mwa elongi nde lokola mwana mwa ayebi nde makambo te. Ayebi mibali te. Nani omoni Duce nde aza na azobangisa na confiance na ye te, nayeba te po ani. Ata mokie te. Mwana bato no ayebi koloba te, ayoki français ngo mpe kutu bulu ye. Asouffrir ya kimi, asala serrage mabe. Tala, aopesa. Kimi aza na talent, Kimi aza na talent. O Kimi yango mpe aza Kimi te neti Fashe te, mais c'est Tete, madame Tete. Me nga Duce inspiranga confiance te. Omoni Duce so ajoue na bato misusu, ainspiranga confiance te. Omoni so nasila, nayebi ke asila asukisa ye, me na bato misusu confiance ya Duce aza monoko e. Eh te, naomona ndeti obalukela ne mwana bato like. Duce aza monoko moko. Nga nabangaki te, nabangaki na bia egesha koscroke sous Paps. Awa bandeko, trio oyo ya bamiyibi oyo oyiba Paps mwasa na ye wana. Omoni déjà nde baconfondre biso na premier épisode. Tokanisa on dirait Gesho bakoescroke ye na nde Serge alongwaki so na scène. Nabangaki, nagangi nga. Serge alongwe na scène, nga na obi e oyo balingi baescroke 100 $, nzoka ezali nango bongo te. Ta nde Mamsa confondre. Mais benga Molière, benga Molière, yebisa atika fama. Mobambo atika bafrançais na vie ya pasi, bafrançais milai bongo tandi mpe kobeta. Pantalon wana mobambo alati bomoi, pantalon yango. Merci la couturière. Mobambo azwi pantalon yango wapi? Nzambe onga. Mawa, okaniseli mbongo kutusa ele cagnotte. Azwi yango mpa Palumbu. Palumbu moto alata bilo ya bongo. Tout ça ele cagnotte te. Mbote Raisa Chimona, my bestie. Mobambo mbongo ya transport. Tokangiseli mbongo ko topeseli mbongo ya transport na épisode 2. Duce aluka moyen ti aya oluka Molière, alukela nani Kimi baproblème. E Duce akokutana na ye, abi oyo abimaka na ye, ala ye obenga na ye. Na chaussette bongo. Best alobi abi na yame tika oloba sitoche. Obi est ce que précise mpona solo, nasepelika mpo précise mpona solo mapeka. Film oyo ezopromettre, namoni ozala kitoko makasi, hein? Ouais. Déjà départ yango. Bawumela te, bango baobengana bango na salon wana, bango mibale. Nga boyebi eloko nga naozela kaka baventure ya Duce ntango akobanda. Eloko nga naozela mpenza yango wana. Bozela mpe kuna maa makambo na awa bakoya kuna. Film eza basurprise ebele. Ibutu. Eh, Zoom bosala nde nini mpona kokata bafilm? Botiaka na nini o na pane na nini? Bosala nde? Nga asala enregistrement d'écran kaka. Ah. Après nake na kati, nalongoli baparti ya oyo eleki likolo, natika katikati. Yango esala. Ah, suki. Ezwaka tan te. Mosusu nazwaka pa. Non. Pas force tranquille. Non, mais okoki kozwa kaka partie oyo osepeli nango, oenregistre écran na partie. Osali enregistrement d'écran, c'est tout. Nga nazwa pas Zoom, ou bien nazwi pas force tranquille, ou bien nazwi pa mama Lili. Nazwaka place ebele, nandazwa pa na pa tata na Shu. Ye bavideo na ye ezalaka signalé, nayebaka te pourquoi. Bavideo mosusu ezala, soki ozwi yango, omona TikTok akoma oyebi soki akangi yo visibilité, ayebi soki eza ya yo te, tout ça. Kanganga visibilité yango na. Abi ezorespecte barègle te. Soki wana ezala dangereux, bakokango compte. So ozocontinue kaka kozwa bon, bakokango compte, bakobloke yo. C'est mieux kozwa yo moko, enregistre yo moko te. Nazongisaka kutu visibilité na ngai na nini mobe nazwaka ya Sindi boye oyo asalaka wana e malili ematiselanga visibilité yango, natikala na kotya bastory. Bastory mpe ya bien. Bastory mpe efongola ya visibilité. Film eza. Otiaka bastory chaque jour. Film ebandi deya bien. Mosala mpe. Ya eza bacook, toyebi te so baotiango kan batika affiche, mais toyebi te so ebandaka. E Princile azwi mobange na rôle principal, ye moko susu, ye mosusu na affiche e ye moko. Wow. Bandeko oyo boza e Nzambe, mwana kei mopepe. Mwana kei, mwana ye, mwana kei. Nani yango? Princile yako. Ah, ozobangisanga, nakanisi oza mwana kuna. Babako totombola talent, tomatisa talent sikoyo. Voilà. Tomatisa talent, partie ya bana bajoue, partie ya baacteur bajoue na nini, tokati bapartie, totie, tomatisa talent maintenant. Surtout partie ya liboso wana. Partie ya liboso, bana wana misato wana baye yama, azoya mabe mwana wana. Ya. Révélation de l'année oyo. Azoya mabe makasi. Révélation de l'année. Révélation de l'année ezala nde bitumba. Chance, Princile déjà aleki. Non, aza lisusu. Akomi ba principal. Aosalaka remise et reprise. Ezo. Oui. Na ngai napesa idée boye: au lieu tozwa na moni bamasolo na biso, au lieu tozwa na vraiment na dernière minute, tokosala système te ya kosala mwa kesi moko boye pembeni, to bando tiakatiaka, so moto aza na mwa eloko na ye, abwaki na kati kuna mpona baprochain baprojet oyo ezoya, baprochain projet. Mais. Au lieu tozala na dernière minute. Tia na molangi. Hein? Tia na molangi. En fait, normalement organisation ya SB Award, soki kaka biso moto organise, faut tobanda na juillet normalement, mpo baévénement nyonso eleka, bato bakóma tranquille. Tiaka nano na molangi. Tobandaki yango vraiment tobandaki yango très nde tobandaki yango. Etale mamisa koya na façon sika ebasorti. Malili otali na streaming te. Osali fier, batie yo mopanzi. Ah oui, cette année, c'est les talents en tout cas. Te mama. Bango nyonso bazobunda mpona révélation de l'année. Ouais, révélation de l'année ezala chaud. Moto ya moto akopesa matambo. Oui. Amona ye déjà. Otali te na streaming kuna combien? Combien? Totali te. Otali te. Na streaming balobi tosomba nano te. Ah, yo oza retard. Nga natalaki 10 €. Mais baconfirme te, babi tosomba te. Sikoyo ngati sikoyo natuni lelo ya Zoom. Tokokende na ba 200 personnes. Donc nga naopasante. Eh, Même. Mais fallait le producteur a supprimer message. Donc ils assurent parce que là les gens achètent. Nga namoni na streaming batiaki. 200 personnes déjà. Natiaki, namoni batiaki. Ekozala plus parce que so okoti mbamo, ememi oti na streaming ya Mamsa. Basombi nini o? Ememi na streaming ya Mams ou bien na streaming ya producteur? Baosomba nini? Basombi nini na concert? Dayeba banzi osomba ya spectacle. Oui. Ah bon? Malili, est-ce que ememi mbamo ti na streaming ya Mams? Oui. Ah, parce que ozalaki na live yango te. Bisalo nini, mais eza streaming ya nini te. Ya producteur, eza ya biso te, eza SB streaming te, eza ya producteur. Eza SB streaming te. Soki okoti kaka na mail na wana, okoti, ememi yo mbala moko. Omemi yo na nini ya producteur, mais bakomi nkombo ya Sila. Ah, ah, donc on réservé déjà. Okoti na producteur. Zoom, oko réservé déjà. Oui, mais mama Lili atiaki, bayebisi ye alongola na nayebi nanga te. Te, nga na osomba, ata naoza na sale, me na osomba epo ani nasombaka mpo na calculer mams mbongo. Tala. Na calculela ye mbongo ni akotisi. Siko wana ezoko eza réservation ya bato, malamu osomba soki otala, po bato mosusu bazanga baplace. Te, nga na opesa moto asomba atala. Ah, nasombi mpo nga natala banani yango bazali, combien de personnes bazali kuna, mpo nasalela mams calcul ya Bonsoir, mbongo. Kuna Benita. batika batie limite, bataki 10 000 place. Pene nanga somba. Kasi ma Lili na obi 10 000 place wana e, Nzambe, Sila. Chéri, kaka otabi eza mokie. Sila aza mbongo ebele toto Vincent abaki nini zume, toto Vincent abaki nini, mams aza na la patronne. A patronne. Aza bongo, aza mpe boss. C'est une patronne. Ah, Sila aza mbongo ebele Mama Lili, mpona Eza mokie, faut koma milliardaire. Zela na partage Non, kopartage mama na bango, kopartage te, parce que babai bapartage lisusu te. Arbre de Nalingi nabenga cousine. Arbre de pe ke ota na Facebook ya mams, omona balien streaming ezala wana. Mama Lili, eza kuna loba. Te, jusque là baposte yango nano te pa mams. Mams Te, arbre de pe zala no kimia, omona no e baotya, kobanga te, baotya na bango, osomba. Oza wapi wana? Bozela batia Canada. Na page ya mams. Me nga bamakambo boye nalinga nanga babete na lisolo te . Nalobi bandeko, nga na postaki, bayebisi nga ke non, nalongola yango nanu, baobongisa. Parce que ezalaki so okoti, ememi yo directement pa mams. Pa mams te. Pa mams te, mama na bango ozopesa information bien te. Merci. Nga nakotaki na ngai. Ezomema na SB streaming te, mais ezomema na streaming oyo eza na nkombo ya SB, mais eza esila te. Voilà. Aseke yango wana nde balingi babongisa. Parce que déjà na Congo bato bakoka kosomba te, banini mobile. Ok. Nga mpe fille mo mpe nayebisa, alobaki na live ya ese ke azalaki na mposa atala na streaming, aa na mbongo te. Nayebisa ese apesa ngai, nasombela ye, napesi 10 euro ko asomba. Te, batie te, ezosimba te, yango babi babongisa, bozela, toyebi te soki ezalaka même. Bonsoir, Raissa. Je ne sais pas. Ok, na comprendre. Vous allez bien? Oui, toi aussi, ça va, et toi? Ça va. Alors, comme streaming, voilà, c'est difficile pour acheter, hein. Mpona bino boza na Kini, bozela nao babongisa. Après, même ata mpona bato nyonso kaka, n'achetez pas encore, bosomba nanu te. Lokola balobi bato bazela, mais nayebi ke bato ebele déjà bakosomba, parce que ya toza 63, babako baza. Le même jour déjà 100 personnes basomba. Bonsoir, et c'est vrai. Bruxelles, carré or etikali 100 billets. Totali, hein? Heure yango oyo, 100 billets eumelaka te, donc so ozangi 100 billets na yo, so ozangi billet, c'est pas notre problème après, hein? Bonsoir, et c'est la vraie. Zume. Oui, maman. Faut luka nga faut to préparer SB Award, pardon. D'accord. Zume, mpona odesina yango deya na papier mikolo nyonso. D'accord, maman. Bon. Coucou Zoom, je peux dire quelque chose? Oui, originel. Original pa yo olukilanga baolandi nga te. La diva, s'il te plaît, je suis spécialement papa. Non, Loba Lingala après. Je vais d'abord expliquer quelque chose. Nous, on est là sur le live de Maman Essé. Les gens, ils sont en train d'acheter là-bas sur le streaming. En fait, il faut nous, les gens, ils ont acheté, que ce soit les gens de tous les pays, même les gens de Kin, ils achètent et ça marche. Donc, il faut préciser aux gens parce que là, ça devient compliqué. On dit d'acheter, on dit de pas l'acheter parce que là, si vous allez voir sur Maman Essé, les gens, ils sont en train d'acheter vraiment en force là-bas. Maman Lili, eh? Même les gens de Kin, ils envoient que voilà, j'ai acheté et ça marche. Original, eh? Oui, maman. Biso te, faut te préciser. Normalement, bébé nde akoma na page. Biso te. Bébé, il y a dans les complications, non? Moi, Et je en ne plus, sais Maman pas, je ne avait sais déjà pas dit, confirmer Maman aux Lili, gens. Mams déjà aloba que bokozwa ba information nyonso na page. En fait, ça Na sera de votre page. faute en C'est fait. ça. To lelo ekomi que no C'est ezalaki ça. problème na ezalaki problème eza faute na bino mo ba bakook. C'est pas problème ya Mams. Mams Mais déjà est-ce que aloba ce information ezalaki sur sa problème page. mbongo ekende pamba? Non, Voilà. ils vont rembourser, t'inquiète. Avec l'autre, avec le award, ils allaient rembourser, vous inquiétez pas. Donc, Non, moi, mais je ne parce sais qu'elle, pas elle a déjà dit, bozo pour la live l'information pour sur la sa mon page. s'il te plaît. Elle travaille avec les producteurs. Eza likambo ba fan, ils vont acheter. A postant pe na ba page né normalement. Oui, mais le producteur a mis ça sur son Instagram, il a mis le lien là-bas. Ouais, mais sur les pages des mamans, c'est ça, t'es, hein. Exact. C'est ça, Mais en général, il faut retourner à la live. Na live, et c'est pour aller dire C'est aux trop gens. tard, les gens, C'est ça que les gens, j'allais ils vont poser la acheter. question. Faut aller faire Et ta bon, demande le là-bas, lien, faut ils ont leur le dire. lien Hein. où alors pour prendre ça? Ce qui il n'y a pas dans le nini ya Mams, et bon, Zoom, le lien Zoom, en non, question, tu bah, mets le vas-y, cap, lien, Zoom. ouais. Hein, Non, ma ils ont Lily? trouvé les C'est Mams qui liens. avait posté ça, maman Lily. C'est Ranger. Ranger m'a posté. Mais Zoom, mais il faut pas, Donc, c'est crédible, tant bon, ça, faut pas se Mams, on va rassurer qu'ils a poster. streaming assis là. Bon, live, En fait, calme, même, non, en fait, non, moi j'ai acheté moi quand tu Ça, c'est entres calme, dessus, calme, calme. Eh, moi, SB for life. Moi, ici, la zombie, maman. moi aussi j'ai acheté, moi aussi Parce j'ai que acheté. j'ai déjà Ça fait une acheté. semaine même que j'ai acheté déjà. Eh. Hein, Zoom? Comprenez mon SB for émotion. life. Zoom na kiti na nga, aloko Te, sekisa makasi kokita te, tikala. Eh, ah, bon, ce sont des bêtises. Eh, ya bakuka munoko, eh. Eh. Bato bafinga Jean Paul. Nalobi ce sont des Naboyi bêtises. na Nalobi donc c'est ngambo. crédible. Soki Range Naboyi moto alobi ngambo. nalobi c'est crédible. Te nalobi ce sont, j'ai pas dit ce sont les bêtises. J'ai dit donc si c'est Ranger qui a posté, donc c'est crédible. Parce Ben que oui, c'est lui le ben je me dis producteur. pareil aussi. Oui, parce que c'est lui le producteur. C'est ça que j'ai dit. Si c'est Ranger qui a posté les liens, donc c'est crédible parce que c'est lui le producteur. Mais en Je fait, voulais en fait, juste me rassurer. en fait, maman SB for life. En fait, quand tu vas sur le lien, quand tu vas sur le lien, ça t'amène directement sur le, parce qu'en fait, ça reconnaît Oui, même ça ton t'amène- email adresse. Ça Ça reconnaît reconnaît ton ton adresse. email adresse. Donc, tu dois plus tout te est rester, correct. voilà, c'est ça. Ah, Tu dois donc ils ont même besoin de SB streaming. Oui, ça nous amène Voilà. sur SB streaming. Bozomele Voilà. nga nango na On dit tiki. que c'est Ah, Faut que mama na ça- bango oui, limbisa c'est biso vrai, c'est mashanga. qu'ils ont ici là. Oui, c'est sûr, ça nous amène sur le SB de Mams. Et puis, tu Déjà, dois plus t'enregistrer rien. Tu mets mail, juste ton là, email déjà, adresse, il reconnaît tout. Mais original, moi tout à l'heure, c'est ça, j'ai dit à Zoom, à maman Zoom Lili. na kiti moke. Bazondimanga te. Malili tindelanga ka Ba- bango. capture. Tindelanga Pardon, capture. non, tu te le capture Zoom, pardon. Mali, Eh, qui a émis le lien? Mams elle-même. Non. Ma Lili, ozala te. Non, écoutez, écoutez d'abord. Maman Eh, Lili, maman boyoka non, Lili, maman bana Lili. guerre. Maman Lili, elle a posté. Eh, Elle a maman Lili, posté. bana guerre. Boyoka non te. Bana Maman Lili, guerre, elle a Afrique. posté. Maman Lili a posté Nini. S'il vous plaît, les gens, pardon. S'il vous plaît, Boyoka pardon. na Tika bango, no zuba loba. Pardon. Maman Lili, je me répondaka ba te maman okomeli nga nini na moni te Akomi ka mama. bonsoir beauté. Bonsoir maman Annie. Eh, mama Lili apostaki nini ya mbongo ya streaming eto asali yango kutu live bato mpe bakoti bato mpe basombi. Après manager ayebisi que non, attends un peu parce que nanu babongisa ba makambo, tu vois, et c'est pourquoi elle Manager a aza arrêté d'en parler. aza trapalade. Eh, na lingala Nazo na français répondre aza. maman. Et c'est pourquoi elle a arrêté d'en parler. Donc là, maintenant, elle attend que le manager azonga vers ye pour lui dire que c'est bon, tu peux maintenant en parler. Ou après, maintenant, ça ressemble, comme ça nous ramène déjà na SB streaming, c'est pas un problème. Na bandolo parce que na live na français po bo comprendre. Maman Lili azwaki yango na site na Instagram place ba place biso nyonso tozozwa non parce que lien eza kaka na Instagram ya producteur, Instagram arrangeur donc. Manager oyo opesa communiqué te parce que ye aza na matanga. Aza matanga. Mais ma Lili, bino boza ya guerre nde. Mama Lili C'est pas que manager yo apesa Botika oloba communiqué bino ke wana matanga, non? ebloquer live. So Botika oloba okomeli, bino wana. soki okomeli manager azo répondre, c'est pas que aza na matanga Oui, ao répondre babombo te. baoya Azo te répondre, Suleka Oka, bonsoir. Ao répondre, azosala mosala. Ouais, Ah, il bah travaille. Moi, ouais, il travaille. Oui. Azo travailler. Il travaille. Malgré aza na matanga, il est en train de travailler. Oui. Mais ma Lili la diva tuni soki oya mokoni. Na ya wapi? Na France. Eh, yaya, kaka nde tokotika na 5 jours oyo. Malili. Malili yo capture. Malili, elle est surprise. Malili, elle est surprise. Wana eza capture, eza capture ya pokwa oyo eh. Malili. Botala moto akomi na commentaire enfant béni de Dieu abi eh. Asombi billet Belgique aza na place olala te. On ebisa futa hotel. Futa hotel ya oyo ozwa kindoki pamba. Eh. Bilalalala pa bato. Bon, les anges adorables, bato boza na live awa. Bato boza na live oyo na boréserve baplace te, ne réservez pas, attendez. Mams elle va mettre ça sur ses réseaux ou soit vous aurez seulement les feux verts d'un moment à l'autre. Ne réservez pas. Omoni Zoom, omoni. Okende koretirer. Pour ceux qui ont déjà réservé, attendez. Bosala mpe nini te o manifestation te. Oyo baoyo baréservé te, ne réservez pas encore, attendez. Nani, original va dire là-bas na live à essayer, pardon. Mais je vais dire comment moi je sais pas comment on fait. Mais qui nous sait demande oyebi comment on fait te bo obi neni au matin. Non, elle est sur YouTube. Mais kasi va. Non, mais TikTok non. Nalobi eh bandeko. Mutu nyonso aza live kasiko. Aza live siko. Oui. La diva. Nake kobenga mali tikanga nake kobenga ya. La diva zela pardon. Ozala na numéro ya manager, so okomeli ya répondre. Komela ye. Komela ye sikoyo, tuna ye mpona makambo ya. Na réservé na streaming, nasala yango ou pas? Komela ye kaka ndoza likolo boye po toyeba. Po toyeba, komela ye na. Je serai à Paris juste mama e. Salut, bonsoir Zoom, je suis en Afrique du Sud, je serai à Paris juste pour l'événement. Malili batiki yo eh. Maninele, maninele avano mabe, maninele. J'ai besoin de chic dame. Maman, Maninel, chic dame. Maninel, zwa numéro. Maninel, zwa numéro 006. Zela, maman. Faut na traiter. Écris, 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 Zoom, écris. Moi, je peux pas écrire Eboya. Raïssa, comment numéro nanga, s'il te plaît? 06 52. De là. 06 52 82 79 05. Nayebi te soki esote. Ekomi. Merci, maman. Maninel, Maninel. Passez commande na numéro oyo. Maninel, oye na drapeau no ya Afrique du Sud, pardon. Toyebi ke na minute oyo kuna bazulu bazosala makambo, mais ya kaka Maninel. Eh, Maninel seke aza Zulu de Zulu babengaka bango nini? Maninel caviar. Mama mo mpe na États-Unis akomela nga lobi. Akomela nga lobi, alobi: "Zoom, je serai là hein." Nobi mama yaka na drapeau. Sentiment alesko mama obengaka elala na ndako boni boye. Maninel aseki. Enfin, omoni nga Zoom, nga naopekisa bato te basomba. Naboyi lobi okomaki o mama linga azangi place mpo olobaki tozela. Tozela. Alinga osomba asombi, moto alinga osomba te. Oui mama. Ya so mpe bosala guerre. Guerre nini? Te, mo wana eblokaka live la diva. Obloke live. Eblokaka live. Masasi ma obeta tundundundu. Ebongo yo ozala na internet te, olanda bainfo te? Omo malili bo bino bosala tundundundu, yo oza no à l'aise bosebe mwa basi. Te, en fait eza na province na nga te, eza na province ya Bazulu. Nga aza na province ya Bazulu. La diva. Mouder alobi: "Moi, j'avais déjà acheté des trucs." Nabi. Alobaki donc etali ye te. Zume motu moko ayo tuna babombo abi bonike elinga na se bino. Bonike elinga. Abi zume bonike nga lingala na olando na privé. Wa Suleka Uka, Suleka Uka mon combat. Ye Suleka Uka oyo otuna bato mpe yo mo opesa bato visa, opesi bango te. Opesi babombo visa te. Oyo okenda sasa. Biso bakontaktaki ye te. Atuni nga: "Zoom, position babombo?" Nayebisi ye baoya te. Eliluka mofuta hotel, pardon, tika kolalela pa bato eh. La diva, okomi message? Eh, nakomi lino, osela répondre nga. Ok. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.